Voilà, bana poto, bana monde entier, c'est bien moi, Bogard de la presse congolaise, beauté boya poudre, autrement dit beauté présidentielle, beauté oyo ekimisaka ngungi na ndako di. Bogard de la presse congolaise sur votre chaîne Congo Suisse Télévision. Congo Suisse Télévision eza wana mpona kotalisa bino bandakisa ya République démocratique du Congo. Bogard de la presse congolaise avec son émission Université des Stars. Université des Stars nde toyebake banani ba grand star ya mboka na biso, surtout bastar congolaise, surtout bastar africaine, o mondialiste, ya kobeta masolo na Université des Stars avec Bogard de la presse congolaise. Université des Stars eza wana mpona kotalisa bino ke no mwana mai azokota ntiki. Ntango na Université des Stars oye, okoti oyo bati bafrançais moko boye ya budugu budugu, tokondima yo te, puisque tokoconfirme yo mpe te. Awa nde toconfirmaka bavrai star ya mboka na biso, République démocratique du Congo, avec Bogard de la presse congolaise. Mais na yango, bos'abonner massivement, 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 massivement. Bos'abonner na ndenge kaka ezalaka kaka, bocommenter, bopartager, bobengaka, bengaka, bengaka, boyaka, yaka, bobenganaka, benganaka, surtout bavrai bana poto ya ntongo, bao bakenda poto ntongo neti babosi John Simao. Bobengaka, bengaka, surtout esukeli mpe na poto te, même na Kini, bato ya mbinga neti bapapi Lokongo, superviseur na biso ya makasi. Bos'abonner awa, puisque poto moto etalaka kaka biso te. Kisasa, Maluku batalaka biso, bango mpe batalaka biso. Bos'abonnaka, s'abonnaka, esalaka mwa Jacques avec Bogard de la presse congolaise. Mais ya yango, bobenga na nimero oyo mpo ozala dédié na émission na ngai Université de Star. Bobengaka na nimero oyo: +41 77 22 09 70. Na bato oyo baza koyoka na ndenge mabe, ngai na bandeli yango, mot d'ordre eutaka epa na Université de Star awawa: +41 77 22 09 70 à la fin. Mais na yango, esukeli wana te. Sur WhatsApp, Facebook, tozali Congo Suisse, ezali Université de Star, ezali. Mais bobengaka mpe na nimero ya Kisasa: +243 89 92 88 39 à la fin. Tobandela lisusu mpo na bababa oyo ya Kimbanseke, Maluku, Malweka, Manyema, Bandundu, Kasai, Katanga: +243 89 92 98 39 à la fin. Voilà votre émission Université des Stars. Toza wana mpo na kotalisa bino bandakisa ya République démocratique du Congo. Mais nakokende bongo te, nazokita na ndenge kaka Nzambe ayebisa papa ke kita na se, otalisa mokili. Malembe malembe tokokoba, malembe malembe tokokoma. Ngai wa bino ti mokolo nkolo akoya. Nakita te mpo ya nini? Tia nakita na 24 heures sur 24, l'actualité sur la République démocratique du Congo, sur Congo Suisse Télévision avec votre présentatrice Marlene Maridjo. Nous sommes là pour vous informer. Vos critiques et suggestions sont toujours le bienvenu au numéro qui est affiché au bas de vos écrans. D'ici là, suivez-nous, à la prochaine.